bisika masolo ezoleka malelo tonso tokosala badécryptage na biso lisusu na ba information duver oyo eza na kati ya mboka na biso yango tozalaka toujour na intere ya koya kokabela bino basango parcke esengeli boyeba ba eloko oyo nyonso ezoleka na kati ya mboka bienke boza mosika bandeko balandi ya kongo lfe televizio tolobi boye elamu kolanda nouvelle émissio oyo lelo oyo tokosolola makambo mokemoke oyo ya makambo oyo eza na kati ya mboka na biso alnsur lensemble ya mboka na biso mais également plus particulieremen na koté oyo place tozali este ya mboka lor na makambo oyo mazosalema naraplaka bino chaque jour eke este ya mboka eza menace este ya mboka na baatrocité eza ebele este ya mboka banguna balingi bakata kitene ya mboka oyo m ndenge totelemi biso nyonso biso maso lokola motu moko pourke tobare nzela wana biso ye oyo lisusu lelo toyei mpo na kopesa bino basango ya masolo alor pour ajourdhui tokolobela ya yambo nanu situatio sécuritaire cetdire situatio oyo toza na ngo na mokolo oyo ya lelo sir leline de front wana ekozala poe na biso ya depart ya liboso epuis toza mpe na bapont ebele lokola oyo arme lelo edemantir ba information oyo afp epesaki bato ya koloba eke bacasqe ble ya monusco babandonaki babase na bango das le territwire de masisi ozalentour de, de la cité de sake bademantire yango awa eza mpe na masolo oyo oh, monisco ebandi kobendana ebendanaki lobi na kati ya province ya sidkifu bacasqe ble

il y a un génocide qui est en Rwanda en 1994, dont yango masolo dit que vous avez discuté tout autour de Yango. Ce qui est le situation sur les lignes de front. Voici donc la réponse qu'il faut noter à ce jour. Jusqu'à présent, des situations situation À moins que quelques heures ici puissent à moins que les efforts de se la POE et les cetosi tointerdire bango fo toloba ango awa na lopoto fo tolobaka yango ndenge wana tointerdire bango ko observe oyo oh, silence na bisika oyo oh, esengeli bábunda dn lelo ata balobi baobserve silence monguna azokendeka liboso alor leta oyo tokobanda kozela realisatio ya biloko oyo mokonzi lutundulu alobaki tokodecouvri mpe lutundulu alobaki nini aw lelo babetaa abno n avan ke tokomela esika oyo ministre ya affaire étrangere alobaki esengeli nanu tokontinue kobunda babeselebra te bakonzi oboozoyoka biso la plus particulirement nazomiadresse na oyo mokonzi ya baoperation oyo ya force terrestre ya zone kotooyo le general falsicabwe mokonzi esengeli bo kontinue kobetana Pour continuer continuez à faire un boulot, parce que vous avez une seule solution pour libérer Mboka. Bien que la diplomatie continue à faire un sens, mais vous Mais un peu de s'engager dans le côté de Yango, La situation reste calme jusqu'à ce matin sur toutes les lignes de front dans les territoires de Massissi, autour de la cité de Sake. Ce qui est au Zouin, Zela, Oyo, Sake, Chacha, llie na banzela mosusu kimia ezali ya makasi eda le territoire de rouchuru wana tozwi bunagana tozwi tongo tozwi kichanga uh, juska kanya bayonga banzela nyonso wana baafrontma eza te tina mokolo oyo tozoloba wo tina mokolo oyo bozoyokao baafrontemet eza te ya pas les affrontement silence moko eza kuna mai yango tozoloba lelo esengeli babunda esengeli babetana parceque koobserver silence oyo bazoobserver silence mm -mm. ebando oyopesaba mosusu kobanga oyo ezomipropage parto pour lelo arme ezo respecte kobetana te arme ezodose esali bango lokola mwa silence mwa kimia pourkuoi bazosala kimia esengelaki bákontinue kaa kobunda jsà ceqe tokozwa solutio durable dune manière ou dune autre soki ekoya na sensya diplomatie soki ekoya na sens ya bitumba mai esengelaki tokontinue kobunda Donc, euh, retenez une chose et que jusqu'au jour d'aujourd'hui, jusqu'à l'élo, bitumba ezate, bah, observez, silence kak. Alors, Kolobela, on a motif, oyo, les oyo ba motifs, ba oyo kagame, <laughs> ndenge boyebi ya quelques jour oyo etikeli koleka seremoni monene ezalaki na kati ya rwanda baautorité ebele autraver ya mokili bazalaki wana baye oyo babimaki france états-unis partout mpe na mondi mobimba bazalaki wana barepresentativité na bango bapresidat africain bamosusu bazalaki ebele barepresentativite na bango don ezalaki ebele bazalaki wana siko na mme ocasio bandoki moko bamipermetre koloba eke felix antoine thisekedi azalaki kuna no mei luimeme ayebi akomeka te kokende kuna il nepe pas ose ayebi akoki komeka te kokende kuna il konait luimeme ayebi tension oyo toza nayango lelo même presidet burunde oyo general nevandaicimie ye pe azalaki te le d presidet africain oyo oh bakomaki wana te mpe batindaki bato ya korepresenter bango te ezalaki presida oyo oh ya rdc na presida oyo oh ya burundi bazalaki kuna te alors wana ezw interese biso mingimingi te ma eloko oyo oh kagame alobaki parcki la plispart ya parole oyo oh alobaki epuis size oyo oh ya ba m23 azongelaki wana to tanga mwa elongo na Pourquoi euh, est-on est accusé les Rwanda de soutenir l'M23 Et si je les dis que même ceux qui nous accusent, enfin, je devrais les accuser de ne pas soutenir l'M23 Parce que c'est comme si, c'est comme s'ils étaient d'accord avec l'injustice qui est faite à cette communauté. Il existe, il existe parce qu'on leur a refusé leurs droits en tant que citoyens de ce pays, RDC. on les appele le tuti di rwanda wana nde nga nazokende Kou... to oh comprendre elongo bino na biso to oh comprendre elongo quesque ce messier voulait e faire connaitre laba audela ya bananga kivoyu oyo bananga bazosala ya kokende zamba ya komonisa ekiaffaire wana eza intereza interne jamais zan esoke de marionnete oyo bazwi babrandir bango liboso bapesi bango nzela pourke aface yamondi lelo emona nayekm23 eza a intere eza afaire internete sikoso tozongeli wana kagame azwi lelo oyo communauté touti eza n rdc lokola fond de commerce na ye pourkua biso tokodetruire yango te pourki biso tokokotela nzela wana te pourke toboya makambo wana esalema Pourquoi les gens brandir Ils sont Il y a une communauté marginalisée en RDC. On les appelle les Tutsis du Rwanda. Pourtant, ils sont les Tutsis du Congo. Ah, mais on les a pas débat. Ils les a affaires. Voilà donc si les gens sont en train il faut attaquer. Voilà donc les sujet, politologues politologue, bah politicien ont besoin de kangai. Voilà donc sujets sujet au singe libo vendre là. Et singe libo besoin bah éclaircissement au yeux net naba faire Parce que plus tard que jamais il y a toujours un problème. Si cette fois-ci on ne trouve pas une solution durable face à cela, donc tout ce qu'on a besoin de Il faut qu'on clarifie les choses. baya ndenge nini bakoma ndenge nini koma isot arriver ici cetai q les convention audela ya baconvention wana eske ese eske, eske, eske. baya na cdre nini so lelo esengelidee ano esengeli tokonsidere bango ndengee e to e nini parceqe moke moke lelo kagame akomi na de nzela st abrandir koloba eke affaire oyo ya m23 eza interne wana ati deja bananga liboso atii bananga liboso mpo ekoloba eke sese n groupe de certans enfant ya mbokakiso indigne de tousqise passe apays oyo basimbi manduki ezanga kagame te na nzela wana soki amoni esimbi te akei na nzela oyo ya batuti oyo baza enrdc yango babandi kokanga bango mokomoko bazokanga batuti wana bazokanga bango barepresentat na bango awa bakonzi na bango awa bazokanga bango na baafare nini ya bacolaboratio na banguna etcee tokoya kosala bango confiance lelo jamai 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 puku ya zambana ya ndako bakesanaka te eza mpuku baye oyo bazoyoka mnoko ya mboka nazolobawa puku ya ndako na puku ya, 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 ya zamba bakesanaka te bazaka moko ni baye oyo batikalaki kuna place kagame azali ni baye oyo baya awa bisika tozali na rdc cetàdire bazaka moko tokondima te makambo wana esalema o nva pas accepte ce hosela il fo cetefoisci baklarifie makambo wana bati yango clar puke biloko esila baye oyo baza na kati ya mboka pi baloba toyeba bakonzi ya mboka felix antoine thiseketi na bisika ozali ozolanda biso esengeli 7ptfosi boklarifie makambo wana parcee mme si tokende ata na optikue oyo akoloba eke ya de communauté marginalisé en rdc ecelaki lui permet les droit ya koya kosala bitumba na kati ya mboka na biso te te a de congole o rwanda biso toloba atamokolo moko keo no baye oyo baza na, na rwanda lekongole oyo baza kuna baza marginalise estnci tokosala bitumba aeeongoleyobaza aie a no no soki aame azolukela bango faisoki m azolukela bango bisika alukela bango na sens moko ya bien memasens ya bitumba te na sens yaguvernairorge te nani akosilisela biso orgey oyo yame akosilisela biso orgeoyo yaam nani akotia yango na suka nani akotia yango na sukaorgeeaame azo brandir lelo tolingi tomona mobali moko oyo akosala eke orge oyo ya agame esuka esila vla oyo basalelibango na bujumbura kuna mokonzi ya burundi akangi mboka na ye akangi bafrontière akangi arce cee obèe na kuna ezali kagameetakise de soutenir lerede tabara bateroriste wana kagame takise na baye oyo bazolobaka batuti na batuti ya bujumbura bazali kuna bango mpe elema dangereux elemaka probleme bakenda bisika te batikala kofanda kimia jamais esalema oyambi ye lelo lobi ekomi probleme le lo lelo oyambi ye lokola refuzie lobi ekomi lio mondondo no. lelo olo ayambi ye lokola mutu oyo azosoufrir lobi abimeli yo gangi alobi bisika oyo oyambaki e eza, eza place na ye bandaki yo nde oyambaki ye alor lelo yango tozoloba soki esengeli makambo oo e esalema bakonzi bosunga biso clarifier ses shose eradiqer ses shose botia ordre na biloko pokevita bitumba esila une fois pour tout Toi que de tout ces Congolais, kagame azolo bango. On se limite sur ça, on décide ceci. Soit ils sont expulsés, soit ils restent au pays, mais mesiro batieli bango isa yo. Yango esengeli salim. Mais ce n'est pas kagame de venir nous imposer tout ce qu'il veut ici, non. Non. Batou bazo bakamba déplacer ici chaque jour. Est-ce qu'il va dire que ces gens qui sont en train de mourir dans les camps de déplacés bango baza batu te commuté margialis omut marginalisé mté zoba e e na yo esengeli y esalema te nayebisi bino bandeko ba, na, na, ba na biso biloko oyo ezosalema na bakanaya badéplace awa legen mar shaque jour shaque jour bato bazokufa plus de d millio ya badéplace bato bazokufa condition de vie ah, okokima oko kima ya ngoba heir moko tozo bomba koko ku pesa bino ba image yo ya batuana parce que ça fait mal au cœur mal omone ba viola ki mama ba violi fi nae ba bomi mobali nae et puis moi na e. E pi mwana wana ya mama ona atsigali na zemi parce que on l'a violé la même personne qui a violé sa mère c'est la même personne o a violé

bato bazokufa ba autorité congolaise botalela biso likambo oyo bato basili situation ekomi mabe precaire ezomiagrave butu to moi esengeli bitumba esila solution eza ka kosunga bandeko oyo bazosoufrir wana te solution eza kosilisa bitumba bazonga na makama ya banabango yango batu oyo bozodorlote tika tozwa ata nzela y koloba lelo awo batu oyo bozodorlote bozwi bango eoage comeui bakolaboraki na monguna kodorlote bango te lokola baerike kumba wana lokola babandi ba na bango nyonso wana bato nyonso oyo bokanga na afare wana bobuma bango tiwele parsee soki bokangi bango botiki bango na regim mosusu oekoya bakotikaka bango Et ils resteront impunis comme ça, face à tous ceux qui ont soutenu. Bezui Moutou, peine de mort et tout mouyaliwa et salema. Sinon, si vous avez décidé de vous appliquer en côté, vous vous en On signale que le dégât, on signale que le fait, on signale que ce qui se passe, on fait que signaler ici. mokolo revolte ya bato oyo ekozalaka parceqe bato basufriraka bato basoufriraka me mokoloy soufrance eleki nzela nango kometrise bato wana ekozala probleme moko sérier mokonzi ya mboka baye oyo baza pene na yo bakosa bako yo te bakosa yo te manda na yo ekosilawa yo nde tokotala tokotala bato mibale te te tokotala jiditi tukula te tokotala sama lukonde te tokotala camere te tokotala motu utele te tokotala yo tolobi mokonzi mokonzi vousavez letemps ta ezali nanu este bazolelaka kimia baza na biloko mibale te balelika kimia baye oyo bafandi na este baleli kaka kimia ezonga bitumba esila yango baleli bavotaki yo parcque bayebi faceo sescretin il faisake e confiance felix antoine thsekedi le jour de vote le congolais de lest ya mboka baponaki yo parcqe bayebaki na liste nyonso wana yo nde oza capable kosilisa bitumba alors fa preve ya confiance oyo bakabelaki yo sala preve ya confiance oyo Y'a bato oyo baponaki o. Voilà donc situation ce qui concerne, mais également situation qui est concernée. oyo oh et ont so continué nakatia Mboka Nabiso lobby peut-être Kolobela peut o oh, retrait Abashinon nakatia Province à qui vous. Mais avant lobela oyo oh, armée de mentir et c'est là qui demande, eh, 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 et eh, et demantir, oh, et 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 moi qu'au démentir. Armée de mentir information oyo AFP Pesaki, On ne comprend pas. a ekonfirme makambo mosusu arme pe econfirme makambo mosusu afp elobaki ke bacasqe blé oyo baindie batiki babase na bango na kati ya teritwire ya masisi auxalentour de la cité de sac na mme contexte afp emonisi aence franaise de presse emonisi ke no batikaki baeleko wana na nzela ya kotikela ba m23 babasi L Armée Zongi l'armée. Peut-être que l'armée congolaise demande l'information qu'elle qualifie de rumeur selon laquelle la Monisco aurait cédé ses positions au M23 dans les, dans les alentours de la cité de Sake, territoire de Massisi, province du Nord Kivu. Contrairement aux rumeurs qui circulent faisant état de la Monisco qui aurait cédé une position au M23. Dans la hauteur de ça, c'est vraiment une fausse rumeur. Vous devez savoir que les soucis des FRDC pour manœuvrer librement. Il était question que la MONISCO puisse céder cette posi position pour que nous puissions avoir cette liberté de manœuvre, dit le colonel Ndike Kaiko dans sa dépêche le week-end dernier. L'AFP a déclaré, selon un document interne, de la Monisco, consulté que les troupes indiennes de la Monisco déployées autour de la cité de Sake pour empêcher la progression des rebelles vers Goma ont abandonné leur position contre l'avis de leur hiérarchie. Au moins trois positions défensives ont été prises par les M23 et l'armée rwandaise après leur abandon par les soldats indiens, est-il écrit dans les mêmes documents? larme eyei emonisi biso keno esengelaki bange wana batika bapositio wana ba arme kongolaise erecipere yango pourke bamona boni bakobeta j très bien afp na ngambo na bango balobi eke bange batikaki poste wana pourke batikela yango ba rebele ya m23 pourke bamona boni bakoavance alor désinformation contraire toyebi te baagence ya france oyo eezobeta g nini tanto ezalaki banani babelge rtbf oyo ekonfirmaki ke no bamonaki kisekedi na kigali lelo ye afp pe elobi makambo mosusu bayei oyo k balobaki eke o eh, vile ya goma na sit ya saki nzela ekatani bavtya baza wana bayei oyo kaka nde bazopesa bainformatio ya lokutalor ba ndiku ba landia congolaive télévision pona ba information moussusu to kutana l'lobby to développer mon mokolo alelo voilà donc ba moi nous auto zanango pona biloko continuer to merci na ba yeu ba landaki biso na ko banda to na ko tina kosuka. suka journaliste d'investigation Youssouf Kibingila David disponible plus 243 993 46 71

m mokolo oyo etikali koleka ezalaki nano baplaidoarie na kote ya baakize donk lelo oyo ekosalema tokoyeba mai il fau reconaitre ici eke masolo ezocontinue don toza elongo na masolo ekoya tokozala mpe elongo mpo na kokabela bino basango oyo ekozala mrci mesdames et messier toza elongo passe un excellent journée na mokolo oyo ezoya tokotalana mpo na ba informatio ya sika